Oui, bonjour. Awa, biso na Kinshasa, moyen te. Vie moko vie tim si mwana kauka. Abela ki kaka okilo kwa malili. Okilo kwa malili. Aibisi mwasi na lobi. Na soka lokwa malili. Benga docteur traitant. Oh, bisa ye sokito ya kuna na makambo. Docteur traitant habite nazana mama yemo boyani na mama yemo lokwa lobazo kamali. Vie tim sina mwasi ne bazu mwana bangwa liboso ya 28 ans na mokwa 24 ans ba memi ye na hôpital na mama yemo. Tango ba komi kuna docteur pe bafutika bambongo ndenge bafutaka. Docteur a consulté vie teams. Atali e tension eza bien 12-8. Atali e nini temperature 36. Abi eza bien apesi ordonnance. Abisi bana boke no somba bakisio. Bana pe bakei. Mi balé ba démarrer voiture le ka ba keta mana di papa bango ba komi na pharmacie na ville ba pesi fi ango atali atuni bango ndana tini bino na ordonnance ya oyo ye oya mobala 28 habite docteur to yana papa na mama yemo docteur muta komi po bokomela papa bi ki shoyo akamo ko mona tuni ami o kamwe poani abi ate apo mo amosa ngabi makaba ngope etalingate mola mbara tuni etali ote nani abi te na ko lubande nga moko ka atete li bango bakisi te sali 80,000 mama nanga bazwiki siwana bayena ngona mama yemu wana ava bango baya ndeni mose expliquer. Aoki docteur Anzoloba, ako solola, kote mzuwana, na bio, na ko propose bango $3,000. $3,000, sikoyo, yepe mwasi na mubali bako sola, mubali pa lalika na mbeto bako sita ki, bazo solola pe. Mbala moko bana ba ye, bazwipe tonga wana batoboli yango, vie chims 2 minutes tanga toboli nani docteur atuni mwana mobali wapi ordonnance na pesa ki mwana na mobali habita etikali na voiture alobia kendozo wango ye langa po natala ndenge ni bakisi na ye mwana na habita na bosa ni yango na voiture pe ndenge papa ko pe maboy e komi susu ya pe mama kasi bondeni. Mama nanga papa bandi opema. Marie pema. Oh. Na minute te eleki pa même 30 minutes papa a kufi. Oh. Docteur a quoi no se bango papa bina za soute bana babandi kolela. Babandi kolela. Ndenge nini to akina papa bien. Kaka bakisho abandi ko pema pe a kufi. Docteur Abengi et Pembenio, au moni le quoi papa Koufi, na Monica ka, topé Sabino $3,000, toti aye na bakota bata corona, bokosa na bino dépense te serke, bokoso mateni nite, topé Sabino $3,000, yabi, ah, docteur, denge ne komisu makamba $3,000, bopé sa nani papa. Et bon père Sabiso, pardon. Habite na benga no tata mwasi. Tata mwasi a bangwana mwana suka ba vie tinsi as avocat. Mobali na za docteur. Abengi bango tata mwasi na tolo ba papa akufi toza na mama yemo me ba ko proposer biso $3,000. Ba tia papa kota ba ta couronne. Tata mwasi a demare voti na mobali na docteur ba komi. Ndenge ni bo proposé de nene et bani nene ba expliquer kanene na expliquer binobo bazui tata mosa bino mokoki o proposé bango $3,000 et na ndenge nene ya kufina corona te boche na bata corona ndenge
mobala tatama sabila ki sa na ordonnance mona na ke na voiture ka ordonnance aye nango ala ki sa docteur bu docteur bi me o ba ki so be babu me la ka bato mama na ngaye mobala tatama si aye ko benga ba soda ba kangi docteur tango ba kangi docteur docteur aye ko bibi sa vérité bazo futa bango $10,000 $10,000 na ndenge ba ko mabatu po ba kenda kote ya ya nini ya virus wana bakamba virus wana ba ko tchaka batango po l'état ezo mbongo botala makamu mususu nzambe bana quartier pe balinga kite ba ko panji pa docteur ba bukinda ko ba pier docteur docteur akimi et na bana docteur kimi moi sa docteur na bana ni ba kimi na balek docteur de tozolo babo aza na prison babo mi vie timsi mwana kauka ya mwana na zone bisa bato nyonso hôpital mama yemo sasi bato bato misuku tu baki na hôpital na mama yemo bakimi kimi bazongi bango liwele ki ba docteur ba komo boma bato po ba pesa bango ba $10,000 na moto moko $10,000 na moto moko $10,000 soit abomi le quoi 5 à 50,000 dollars awa tozaka na prière na Congo les a somme za kuyinda awa.